Bonjour, bonjour, bambote, bambote ya balanzino so Nicole Nzemba. Bambote na bino, ba bonjour na bino partout. Ezwami bino, bambote mingi. Na pesi bino bambote na lingi bino mingi ba abonné na ngai kande na loba toujours campagne d'abonnement. Bo continuer ko s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Vous s'abonner massivement à la chaîne Nicole Nzemba officiel. Vous n'allez jamais laisser la chaîne Oyo. Vous n'allez toujours bien ébélé pour ça la chaîne Oyo Ezali. Mais toujours il y a abonnement et mata. Vous s'abonner, vous s'abonner, vous s'abonner, vous s'abonner massivement à la chaîne Nicole Nzemba officiel. Vous n'allez jamais laisser. Vous n'allez bilo quoi bien. Vite fait tout ça non moi analyse plutôt bêta non moi les solo mouké. Les nos amouké bilingue. Pour le bien, aux les canamboka, pour le bien, ma campagne, Sœur Nabiso, Déborah, je crois, Sœur Déborah. Sœur Nabiso, Déborah, bande de copies sous ton moni, ba photo na, nidité à mobile nae. Bande de konga n'ingana lo ba mukeboe, avant la bande la boka na no batu o ba yangai. Na pesi mboti na mama Emilie Nzemba. Mama Emilie Nzemba ya tous pepele ya mbetolo. Tant tozo ba toujours likeli za moko pe moziki za moko na Londres. Ya mama Emilie Nzemba e confirma oui. Ya mama Emilie Nzemba ya tous pepele ya mbetolo. Mama likelemba. Alaka moko na Londres. Otie tembe omoni okoti pe omoni makambo. Omoni ke no likeli za moko na Londres ya mama Emilie Nzemba ya tous pepele ya mbetolo. Ouais. Apesi mbote azalaka vraiment awa wana mon meilleur ami ma copine ma confident donc hier a tout mama Emilie Nzemba tous pepele ya mbetolo na pesi mbote sike baleki nanga tout na kata ndako na pesi mon oncle René Axel ba obara kisasa to pesa mbote te parce que eza passe pour nous atala pena wifi te to pesa bato batala mingi wifi internet mon oncle René Axel et sike ba divine ba petite frère nanga ba petite sœur nanga na pesi bango mbote sike Nancy Nzemba wana pena donc petite sœur to les canaliso na biso Dina Chama na pesi Lola mbote Nadine Maoua na pesi mbote na Francine Mafuta ma copine Francine Mafuta de longue date na Tamara l'aise na pesi mbote na bayewanga nyos to kotana na liso na biso to lo balilo to moni nidité à mobali ya sœur na biso Déborah et bimina sur la toile. Pour moi, la vidéo. To beta solo to moni na vidéo. Mais nga la na biti to yo za ni dité ya mutu parce que nga sel nga balanda rango na bato ebele. Famille na ngela ndango donc na ko exposer ni ya mutu te. To moni ni dité ya mobile sœur na biso Déborah et bimi sur la toile. Mais sœur mobile sœur na biso aboyi pété a avoué a lobby bien que eza passé na ye bande ko pontu nga ko kangama na mutu na likamu congolais to nga ka to bloquer mutu siko abimi na faiblesse et sika to bloquer ka mutu yangwana sur bo mona ka ndenga sala ka ndebo to bazolo bato mona ka ye ndenga azaka ko azaka aparata ko mo santu et sœur na biso Déborah alobaki soki ba maloba moko alobaki et tout e balukeli mobala za infidèle et tout consort non mutu tout na vie akana passé na ye mutu tout na vie akana passé na ye parce que nazo ki ezolo ba makino Sœur Déborah lobby mobali avoué mais eza passé te eza makamoko eza mi mikolo yo parce que Sœur Déborah a remarqué que non mobali na ye hôtel wana zalaki afutaki yango na carte bancaire ya Sœur Déborah parce que son tafuti eloko na carte na yo soko o vérifier o comprendre que non ba utiliser yango ça place boue Sœur Déborah a remarqué que mobali na ye afutaki hôtel wana o azalaki na carte bancaire na ye ndenge zolubama parce que toyoki non Sœur Déborah te mais toyoki mobali na lobi que non c'est le passé ezaki passé bolimbisa ba maman bolimbisa ba papa bo pardonner ezaki passé mais bande ko ton mutalobi ezaki passé toyoki Sœur Déborah non te toyoki non Sœur Déborah te tozo aka mamu oya mwana mu papa la biso mukuna ndem tazo akoloba mamu mwana papa biso mukuna tango ba publier ki papa mukuna o aza exemple à suivre pasteur papa na yo pasteur ba publier awa mamu bimaka te. La voix des sans voix au bimarate. On le pose la voix des sans voix. Mais tant que va publier qui papa n'a pas passé maman. Au salaire moussa n'a pas bien. Mais bisu nous surtout ça va. Bisu nous soit na kata média. Toi va chronique fois ti bisu tout. Toi va concert. Ceux qui dit comme vous avez to banga monter photo loba. Place à i to loba i.
pour maman ça ma casse ya ko kokota ba makampe no lobo ça la voix de sans voix ser na biso oyo ce qui ser na biso o papa na yo azalaka na yo ana yi pasaki na posa ba aluka bato pe ba lobele voix de sans voix mais maman lobaka te tout monde a voix de sans voix na yo te ya papa na to mona kango na ba voiture to moni na tu lube lobamaka mais to moni c'est comme galisa kango te yi kuta ça pasteur à exemple à suivre exemple au faut battu balanda parce que tellement liboso ba 1000 personnes ba 10 000 personnes papa na maman au mona ba ngalisa ngote pourquoi muta lobi bien que eza passé tout ce qu'on a passé mutu tout a passé net papa na peut passer mon kuna mais ni to pas na passé ne peut surtout et rattraper parce que passé ne peut tout monde qui ah oui tout le monde peut passer mon kuna mais eza passé yango to lobi que to christifié pasteur to lobake non ni mutu tout na mokila na droit erreur mutu tout sauf Jésus quand même takoka au salaire te pe sumu elonga été ye kaka bima sai sauf yango na rappela ba ndenge na yazaka marque na ye kaka ye fo zaka Jésus faut ka vanda ka mesika vanda na kita bokonzi na ye parce que ye erreur rezo a été elonga été à part ye mutu tout ana droit erreur ngana lo bango mutu tout azana droit erreur parce que ata lo lobi ngai okosala ka erreur ata na côté moko ata na côté mususu bazio to bakozoko ata na mpanzi mo bosali pere erreur ça ma pona bato mutu avoué pourquoi to lati karango toujours singa mekaka to komo misana bato maka moko boye leka to komo zongi sango kaka pona ni poster nena boya na mobile na e to ninga ka to ba célibataire matapo ani de quoi bal to encourager de quoi bala kende azonga baboya na pozonga comme sous célibataire. Oh non, c'est pas bien. Ba congolais to ka ba méchant. Ba congolais to ka ba méchant surtout le qu'on a remarqué na congolais to kanga mutu ke si ko mutu bimisi faiblesse na place to kanga yangwana. O diembe na faiblesse a muninga, o tinga mi faiblesse a muninga liko tika muti. Serre na biso de Bora ce a remarqué que non et le combat na lobi que eza lokuta et tout ça là. Na ebiti so abete longo mamuto yebite parce que toyoki kapa mamolobi que non Serre de Bora lobi carte oyo mobile na ye afutere que tel wana eza carte bancaire na ye et tout eza makambo asika mais na média to moni yango te toyoki Serre de Bora na média te et c'est quelque loba que non mon mobile nanga lobi eza lokuta et tout carte bancaire wana et afuteli hotel wana eza carte bancaire nanga eza makambo ya kalate eza makambo asika toyoki yete mais toyoki mobile na ye kande sika bimi asiku tu courage quand même courage ba te beba zo yango te azu yango na ndenge to yebele na casque ya ba chrétien boy azu courage parce que to mona ba nilita ba chrétien bele de fila nango awa ba wanga na ngoka ezaka ngate basali montage mais ya nzimi quand même andimi na ye alors oui c'est moi mais c'est le passé bo excusez ngai ba mama bo excusez ngai ba papa bo excusez ngai communauté ezanga mais ça passé mutu to ana passé na ye ba passa ba tu mususu o ba leka na médiate o ba yebani te surtout le bito bimi ba bando leka na ba médiate on ta ba passer na bango ça grave ça salité mais ya ba tu mususu ya kama fute mata ka pona ni poza na média mamu za mona pasteur oza mieux placé te ya o grave ça ba makam to yoka ba nani ya ba Kevin bimé belé Kevin lelo ba na mos na e fallait que ça la voix de 100 fois ton pasteur mukuna pe biba ki tonga don di mape voix de 100 fois na yo parce que moi ça na lela ka mingi ser na biso wana comme yo teso ki manga alela ka trop to passer dans autre chose bandeko likambo ebongi to lobela mingi na communauté o ezo senga to lobela parce que l'état na biso elamuka eza likambo bandeko na mama na biso ba uti ko kufa eza likambo ya mobala Serre de Bora vous mate parce que mobala Serre de Bora ça lobi eza passé to simbi yango biso nsusu tozofongola ba caméra tozofongola ba nini mais o ezoleka na mboko bongi to lobela ngo te e bon matin moko mama moko boya lamuki atiki bana na ye na mbetu atiki bana na ye na ndaku abimi ake koluka mbongo azongi te pona ni po sinela Congo epola pona nini po mbula na Congo comme interdit soki mbula ebeti danger de mort ekoti mutu nyonso tula likulutala donc soko sali erreur okei mboka ni ezaka bongo tovanda ka mbule betaka makasi
Et te que soki ndeti nzambe asungi de lelo biso boye tokomi na bapoto yango tobosa na Congo Congo esika touta totiki bafamille kuna bafamille na biso baza kuna ti lelo eza mboka moso likambo ye foto loba parce que Congo soki likambo eza na kata Congo e aloko musape zoki pasi nyonso ezomataki na motema parce que famille eza kuna nanzimi te lelo so ba massacre Congo biso tokwa towana poto tolobake oui biso wana biso na poto tosepeli non bafamille eza kuna mboka nini mbule betaka te mboka nini mbule eza interdit na mboka nini boyebisanga na soki mbule beti fu boyoka ba nombre de morts soki mbule beti fu boyoka ba nombre de morts snel ba câble wana snel wana tozala te to ana tozala na tokana maite tokobota ba câble wana ezalaki tobota ba câble wana eza tokomba mama mikolo ba câble wana eza ba câble niko pola te a chrétien za raté bolandi la raté que to soigner ba câble tout le to ça ba chrétien to longola ba câble akala to ça ba câble sika non boka makasa ko betela bato mapango koko snel koko to eko kata koko ba pesi moi 500 moi 1000 francs moi nini botie na poche aussi ndia boki boki na baba bo vani bo ndomi na ba masanga na bino musupe koma na opena kata biro pete musupe koma to bongisa na omuki est-ce que Congo pena ne za mboka mo ekoki vuma ko zarabo bas ba carnivore et ça la makate bas canalisation ya mai esalamaka te parce que mbula wana ndenge betaki so ba mai place wana matadiki bala wana so bas canalisation mai ezaki très bien mbula ninga causer des gâtes mai ngako leka na ngonde câble na pe katana ki pe koi bato nga ba remarquer que câble koi awa parce que mai ngako zala te mais là tant câble na katana koi koti na kata mai bato ba remarquer ngote tongo ba mai so ba lamuka ka basala ba biloko na bango ba yaka ba kiti ba biloko na bango ba poivron na bango ba aubergine na bango baye bakangi ko na bango bateki mbango na tongo na bato baye ba sombi azongi ndako mama deso bani monani parce que na mboka ni za débrouillez-vous mama soko yebi ko débrouillez-vous te yalo ko awate mutu muso mona batali a touchaka te azape na ressource malonga te kenda na côté boye ba pesa kwata mo biloko zonga ka boye l'état zo futa ta mo quelque chose parce que ba moni que non ozana ressource te mais ozana mukumba bana Congo za bongo te Congo za yo moko fo perso fo luka fo bunda pour que les satabana fo bunda pour que liata makambo aboye bande konanga na tsaka bino nyo sutu bo moni yango deja eza ko likamte o soki ndeni po mokili mo bimbe moni yango mena moni bat ba olobela ngoti na mo bat batete ngo kaka me bazo lobela ngoti botala bande konanga vraiment na mboka nini batu baze belo bozo yoka alobi be batu baze beli matadi kibala matadi mayo matadi kibala tala tabino moko tala esika batu bate kaka botala esika batu bate kaka bandeko na nga c'est triste tozana matanga bandeko ezali comme to sekate ezati ke soki ozoki de chance comme na poto makamba boenge talinga te oseki non ezali comme to sekate tozana matanga parce que mboka ezolela na mboka soki déjà 10 personnes 15 personnes bazolela na mbala moko c'est que mboka mbezolela 10 personnes 20 personnes baolela na mbala moko bazu shot na mbala moko c'est que mboka mbezolela ça des deuil national mboka mbezolela o biso tozu na Congo na biso na minute to kufeli bato ebele à la fois na minute on eza papa mususu bakufi wana batangisaka bana bango ba mama mususu bakufi wana omona mususu ba mama mususu baza mama veuve mama mususu aza mobala bela yende mutabima katongo yende mutasunga mobile na musundinga bela yende mutatangisaka bana yende mutazolesa bana ebele ba okata ba classe après lobi to ya kulune mati to ya chômage mati tozo sapelo ko mokote mais tozaka makasa ozwa bango ba kenda so ba mboka ni soko sa soki bilanga soki lonba okepe ko sa non peut-être mona pe ba ressources bilo ba osala na to moni yango te ba récolte ba récolter ba biloko boye soki yena mboka e bokiti sino no fufu ekiti mikolo parce que bano to tindaki kuna ba récolter fufu pena tout ba masango ekiti tozo yoka ngote tozo mona ngote toloba te so bolobi ka boye comme problème pombo comme liberté d'expression ça te so bolobi boye bo mempe ka ngambo mais faut toloba quand même bandi kono so ba combattre ou atomboka d'autres pas besoin na raison parce que ba raison na ba dimna ka moke pas ba larga mis na ba musicien
Fallait pas larguer Miss le monde ba bloc à boy. Na politique, combat bien fallait pas larguer Miss la politique. Mais tant ba comment na ba musicien ce qu'on moni place que tout le monde a un mot pe moi ma bende yangwana. Ba musicien faut pas lire na musana ba. Bandeko. Oh to ya crime zo matana mboka. Parce que ba koufi ce qui plus de 20 déjà cause à 22, 23, 25. Plus de 20 et cause à 22, 23, 24, 25. Tozo ba ma bête na mboka na biso Congo, tozo ba ma bête, toza ba congolais. Toza ba congolaise, ndeti congolaise mais toza ba congolais en général. Ce qui li kamboza ya koloba na mboka na biso to koloba. Parce que ça mboko to uti. Eza mboko to uti. Mama mo bo la muke bon mata la muke sokoli atiki ba na msuna mbetu. Ayebisi bango ke nazoya na ke kolukela bino madesu bana bavandi baoze na madesu wa mama bo fanda boboyo ka mama oke elonge madesu komi ya mukukufa. Papa mo bo la muki na tongo aki kolukela bana na mo quelque chose bozo ngabe komi ya kokuli e komi liwa. Mama mo bo lobi alaki mobile neke na ke sa wenze. Po misuba ke ndeko sala wenze. Bat noso bakufi ba yaki ostekate. Misuba yaki osande wenze. Tel estika bat bazoteka maye tonzi. Ba service eza na kata marché ona musana ngoni. E musana ngoza ka soto komi 12 botamboli ticket bo komi wa ba 15 boye boko récolter ticket na nyoso alo na kwemo bo melongo masanga. Mwanda mbo komi na bigo mwanda mbo yomo po kato tina poche madeso bana mwanda mpo melongo masanga pe na ye mona ba chéri na ba makangu na bino. Est-ce que ça la bongo pena? Dona kata mai wana omona mutatika lasi soki bote ba soda wana ya mai wana matakodra batangola balobaka ala ye na kata mai wana kongoli mbongo na kongoli mbongo fata mutatike mo pazala pe na kata makambo pende ya mbiska de kutanibo snel amboka Congo snel amboka Congo bat bafuta ka courant na Congo wana bat bafuta ka courant futi courant te bakata ka courant Congo bakata ka courant so futi courant te donc mbongo wana ke na bo bongisa ba câble ya courant mboka mbasu karambule beti to boko zango zata démorté oye bimi pa leke belé 5000 places mo public na matadi bala bo ba kangama ba courant ba nzela karami courant na tinel moko bo pe leki ka bonga karami courant na kwe moko bo leki ka bongo e mona ni pété ngana mona mutu akufa na courant wana car on est signé la salle ba câble ne l'équipe ba l'équipe et quand na venya sima et que na venya bo ndeko mbule uto beta na sama tangambula aolongola bilamba na singa basinga to basinga oya ya bibende wana azolongola bilamba na basinga wana poke matangambula ndenge zo ba ebe zo beta boy akimisa bilamba na kata ndako singe ba titi kande bandaka ka wana po singe katani le taka azolinga longola singe lingi nini oyo singa bilamba oya ku ye mabende wana eye lingi ndeko na bilongo boy bi courant landa ka muto ndenge likamususu elandaka makila elando pede bone lingi teta ba bima na katanda kundeko sa kufi akufi déjà mboka Congo ezokende wapi mboka Congo ngo toyoka banda to bota mati to komina lelo na ba ajo toyoka ka Congo ezana mbongo ebele sinele za l'état l'état ngo pekara yango de pe toyoka mbongo Congo ya na mbongo ebele ezaka pe mbongo yake na l'état pekara Congo ezana mbongo ebele Congo ezana ba coltan Congo ezana ba diamant Congo ezana ba cuivre Congo ezana ba uranium soki uranium ba biloko nkutu musuto yeba ata ko monote parce que ata coltan ata uranium mango ata namone nango wapi to mona ngote toyoka kaka ke mboka oyo ezana ba richesse ebele mboka oyo nzamba sala ngolu botama na mboka mo ezana ba richesse mais richesse ngo to mona kango te to mona ngote na ba biloko lokwa ya bonde te ba courant boy toujours mon angote partout na kolia toujours mon angote ne kololo mboka toujours mon angote na ba kamnyos na mai to mon angote ba kabla mai rouya mona mai zo bima na pompe mais mai zo bima lokwa masuba ya mutu azibi infection jaune lokwa di kamususu mai zo bima na pompe mais mai za na couleur ya masuba ya mutu azana infection jaune lokwa di kamususu mai zo bima na pompe est-ce que mon angote mais tout ça ba maye minene ba lac tout ça ba maye na Congo o peneza pena que non biso ko zanga maite que le lot de l'estage maye katani kotoko e ko bimela koto pona ni ba tue ko maya kala
mbongo mboka na ba domaine nyonso tozomona ngo te bandeko bakonzi na biso mboka boza gentil na biso pe ba peuple ko boza na biso gentil quand même bakonzi mboka mbongo mboka Congo toyoka kangoka ebetaka biso ka boy pak okomona mutu lobi azaki na eka bongo azaki na bandako ko futela azaki na eka bongo biso to o ngana oloba oto yebi na lemba azaki na eka na bandako ko futela metanga comme mukonzi tomoni sombia kubetaje komo telema bana pe tondo mona boka ba oleka leka na boka bon bana lelo bana bakoma somo na bandundu ba oyeba na suti ba bandundu ba komlo ko ba métis mbongo wana nyosuni ya Congo bosunga biso bakonza mboka pardon bosunga biso bakonza mboka ya la bongo te Afrique ya munene Afrique mais Afrique elelaka kolekeza Congo Afrique za munene Afrique za pena munene mais Afrique eza na souffrance o bat balelaka mutala muki depuis tongo to komi 12 aoye bata oliani ya Congo mutalamu ki na pongi to komi 12 heures nana telo na munoko te atete po aboy na ko lia te azana ina ngote te atete po ezate so ala mutata na 2000 francs azo raisonner na nzala kovanda kuna moyo zomona tabatu ndi ba otelengana na o akolalela mamu na kangata nzala moyo na omona tabatu ndi bazo telengana na bango ozo seka mona batu me akolala pongi ko yati mamu na bomba ta 2000 francs oyo na lela ngona lia ngota na butu na sombeta moyo loko mobo na lia na butu na lali tokende wapi tolobela ka Europe te poso tolobi Europe toloba nene mboka mundele bongisa kango pona Europe lisolo ko lia mutu batu babeta na bango ngote batu babeta ngote so ko lia Europe mutu babeta ngote tata mutu komna suka alembia komna suka ana ngota ko zwa kadina yake za na ba resto akena banina ozwane biloko azonga le naye lisolo ko lia Europe babeta ngote to beta to parika ta Afrique kaka to ke kata na ngambo braza malgré bala ba passe na bango ba kemba la bona makamba ko lia mais neti Congo o RDC ya bisote tala siko bandeko Congo bakonza mboka snel bakonza mboka bibembe na biso o ekufi eza 20 plus de 20 po bino na Congo boza makasi ya kobomba bibembe boza makasi ya kobomba ba deuil national boza makasi tango bandela biso na information boko se soka batu bakufa ki plus de 10 plus de 15 plus de 20 lo bako koma ba 25 ba 23 to yebi bibembe na biso to yebi ndeke kufeli to yebi po to moni yango biso to makasi na calcul to moni batu ndam ba zizi to sape calcul to mona te elongi na mona ti na image te o seke comme de 23 elongi na mona ko na image kuna te na mona aseke comme de 25 to moni na bana mibali tango ko banda ko latisa bango décorer bango bibembe e yo bimila so 10 po polo banini ke sinele bomi 10 ata 10 baze belé sinele ko bomila ka biso batu bongo te ata 10 ezebele sinele ko bomila biso batu bongo te ata ba kufi 10 c'est beaucoup na mboka Congo wana 10 personnes ba kufi belé mais ba kufi plus de 25 to yebi bibembe ndenge kufeli l'état Congo ya Congo bo rembourser famille wana sinele rembourser famille wana ba famille ne zolela ba famille ne belé ba okata classe ba famille ne belé ba okota na ba chômage ba okota na ba problème belé amusu ya makamba ko lia parce que nde to yebi mboka nde fonctionnaire to yebi mboka nde fonctionnaire to za ba negrandi to yebi mboka Congo ne fonctionnaire sine o rembourser ba famille wana po Congo ya mafu boko zoka bibembela bozo pe ndambo bombi ndambo bimise libiso bokumbo ko bokeka bumbu kundi bango ya kubongola mesu mwana tikita chacha mutu tambola kende boto yebiso esuki peka wana mutu aleki na tefa réclamer que nga famille bande kufa boye e komi toka mundu toka ana kupika masasi eza mboka na biso Congo to lingi mboka na biso mingi to lingi mboka Congo mingi mboka na biso Congo to lingi yango mingi mais to yoka ka bilongo musuka na basango ba mboka musuka to kuta na abazata na ba richesse na biso to yoka ka telesi ngana yebi yango te na yoka na kaka na yoka kaka mboka e ya kana kolta soko kila ba Bukavu okomona ba nini soko kila ba mboka okomona ba ni to yoka kaka bandeko na yo kuna tsango suka te ko bandala ko yoka ngomba na zana nga mwana mukena ko maele sika na yoka tina ndina ko na ajo na bénéficier atane loko ngo ata moko te
toujours besoin de dollar et mati, biloko et mati, dollar et comme notant, biloko et comme notant, kinganda détourné, un tel a détourné, kinganda détourné, kinganda détournement détourné, on fait partie ces akamuyibi, tous a détourné, mais akamuyibi. Kinganda yibi, un tel a yibi, na bon, lingala bien photo bete rango bon, kinganda yibi, un tel a yibi, bon yiba biso ba congolais. Sinon le rembourser ba famille wana. Sinon le courant fouta na Congo, courant ya refelete. Courant na Congo za gratos te, courant na Congo za ka payant. Ba fouta ka courant. Rembourser ba famille ezolela. Parce que ba famille ezolela ebele ba ko kat bana ba ko kat ba classe. Pona yebi, to yebi makam to loba, mboka Congo ebele ba mame bele ba koma obima, ba koma epole mi bali na ba koma mobile muso mso abela, mobile muso mso aza no mso 10 mois un pays. Maman ne mutabimaka. Mobile muso mso za ba difficulté, maman ne mutabimaka. Ba mame bele ba osunga mi bali na ba onaka na ba commerce wana ka tozo mona wana. Ale bu maman mo bo abimaki, akufu webi boye ba scandale ko sama na ba famille. Ba scandale ezo sama na minute na ba famille to yebite biso ovandi bo na bandako mais ba scandale ezo sama na ba famille to yebite Congo ezamboka na biso musapi moko so ezui pasi atali nzako ka ozo mono so ezinga ka pasi lo pa na oka pasi tina mutema pasi nazaka serre tonga kaka ko totongela ba suki e kotanga kaka na oka douleur tina mutema ndemo na Congo bato ba kufi na Congo e pesi biso no supasi et pesi biso no supasi ota leo na ekabu ata puda pa na koki ko tsate ata nini pa na zo koki ko tsate parce que to ana mawa to ana passe to ana titi tozolela bandeko na biso bakufi to yebite ba famille na etikali ndenge nini to yebite ba famille na ba ko vivre ndenge nini to yebite biso mususu au moins to zwi mwa fufu zwi mwa mayo melozi mwa fufole moko liepo kanisi no mboka na ope bandeko mususu na mboka pe na ministre balie no elo moti ya to senga ka nzambe alola apesa biso ba makokina apesa so makoki ekoki pena poto banda kokanisa ta bandeko mususu to banda kokanisa ta bandeko mususu parce que yo zimwa fufu olie omeli mwa mai mais otali na mboka no Congo eza na ba côté eza na ba couvre eza na ba diamant otali omoni bandeko mususu na minito balie na ta fufu te ba melata mai ya pambo ezoleka na robinet te pete pe mai ngona mukola lelo ebimite amelata mai te musu mai ebimite mais yozi mwelo kwa kulia yozi mwelo kwa kumila yozi mwelo kwa kumila yozi mwelo kwa kulia otali bo na simo kanisi pe famille na yo famille aka o botami na wote bande ko to botami na baza Congo mais famille pe wa makila Congo ezape na Congo donc tant ozo kanisa nyoso wana ozo mona ko so senga nzamba a soutenir yo sinel pardon bo sunga biso bandeko na biso ba o ba kufi wana toza na posa to mona pe ndenge bozo récompenser ba famille na bango po Congo ekendaka bongo kaka bongo le meso mwene batena mabele bokundi mabele bozipi nyonso histoire pesa kanini pesila kapete esili to sukeli wana ale mwana bendana ale ba famille na ezongi na bandaku lobi balamuki nzala bakomo raisonner lobi na balamuki nzala ba finga Congo te famille bongo biso nga soka bimi Congo comme combattant liboso te tanga tel que maman la biso mutamande ko soutenir biso papa na biso akufa lelo na mboka oyo pona erreur ya sinel pona erreur ya sinel et ça ka chrétienté et landela ba biloko nango te et atelo ke poli bozo mo beke ezo pesa milinga tango ezo pesa mil kambe bandi ko pesa milinga faut bolandela ça de fuite ani ezo pesa milinga lobe ko zika tango moto courir zo leke ko zika sa fuite wana ale lobi ko tango ko zika écoute na mutu yebisanga courant elanda makila tango ezike katani écoute na mutu mo azo ya wana ekolinga mutu wana écoute na mai ekovanda na mai tango evanda na mai courant tango evanda na mai tango pe boyebi te ko evanda na mai etamboli mai mobimba na ekomo kanga bato na deso to kufa so mwana bongo tango botike na ba shoka bongo famille bongo so azuli sheta bimina barabara po atangi neti classe katanaki tango zo sheta bimina barabara ayoka mutu mawa po pe mama na kufa kina courant to dimneto to dimne to kuluna to dimne to miyibi to dimne to nini makambo eze bela osana na Congo botika na ba makambo wana sinel na biso ya Congo récompenser ba famille wana ezolela famille ne za na ba choc pande ko mukina za yo sa analyse na nga yango wana bambote na nga toujours na pesa kaka na pesa mbote na nga vraiment mingi susu na mama Emilie Nzemba mbote na nga na
mon papa tous pepele ya mbetolo et mbote nanga na Dina Chama oya partage Dina Chama toujours Gladi Mouya cerveau monteur ya chaîne oyo Nicole Nzembo officiel cerveau monteur c'est Gladi Mouya na pesi mbote na Nancy Nzemba na pesi mbote na batu nyonso oza bolanda kanga ba abonné na nga nyonso na pesi bino mbote bo bakisama toujours na lingi bino mingi na motema nanga bo bakisama toujours bo s'abonner na chaîne oyo bo s'abonner vo bandi kona na posa ba abonnement na bino pona banda ba live na sa posa banda ba live mais nazo senga ba abonnement na bino bo s'abonner ebele bo zala jamais déçu ba abonner na nga la lingi bino mingi mbote na français mafuta mbote na batu nyonso bo zali bakwa kolandanga na beta mutu libakute o na beti libakwa tukalimisa parce que motema ezozoka tozana passe na kata mboka na biso Congo yango ngape take mama analyse na meki ko sa analyse na part na ngai bisous bye.